Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Une réponse à vos besoins en information, un éclairage dans divers domaines. Impartial, documenté, instructif. Eshima au cœur de l'info. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité, le professeur Willy Kitobo Samsoni maîtrise le secteur des mines et gagne le pari de la mobilisation des recettes publiques. Désormais membre de Cobalt Action Partnership, le ministère congolais des Mines a abattu un grand travail dans sa sphère. Contrôle régulier de l'application effective du nouveau code minier, loi sur la sous-traitance et paiement de la rétrocession due aux entités territoriales décentralisées, ouverture et attractivité du secteur des mines aux investisseurs, relance des entreprises du portefeuille de l'État, le ministre Willy Kitobo assure le suivi et contrôle technique des activités minières sur toute l'étendue de la RDC. Focus, augmentation de 66% des recettes, le directeur général des impôts Barnabé Mwakadi Mwamba, en technicien avéré, impulse les performances de la DGI. Dossier Eshima 2021, année de tous les enjeux. Nation, Hubert Mihimi Mouawa, directeur général de la Sona Hydroc, présente ses vœux de nouvel an au président de la République. SU, la rétrospective 2019-2020 du ministre Thomas Louaka, un mandat placé sous le thème du redressement du système éducatif du supérieur. Agence de prévention et de lutte contre la corruption, un casting à refaire. Économie, Eshima Magazine revient sur l'e-commerce générationnel en RDC. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information. Yamana lobi ngai na komisa ka champion yepe na busolo politique akomisa ngai. Eza bongo de. Boyo na kinga lobi awa na zoyo kajira sana immunité parlementaire na busolo politique ngape aza champion. Et puis champion ma sekita aza champion. Soko boy sala mukili na yo. Tolobi boye. UDPS viva! Viva! Mes chers amis, nos 5 mises en place à la police. Va changer les policiers. Ça c'est l'autre. Ça c'est l'autre côté. Kasongo, na lobaki va changer yo. Mais na moni lobi osali musala kito. Kasongo akena kitambo magasin. Akena cité verte. Akena monga fula. Aketi na chango akangi bato belé minuit. Aketi na église moko. Akangi ba instrument. Pasteur Akimi a dit bandimi. Pasteur Mbangu a dit bandimi. Kasongo tonzi bandimi, bakena bandimi. C'est pour vous montrer que tout respecté. Yaya tout respecté. Changement de la police. Biso Tosengi, Batia la Biso, Villa Kinshasa, Batia la Biso, Général Elvis. Sans formal. Elvis, Baba n'a quand même cassé et puis elle se bien. Voilà. Elle se bien la peuple. Bon angai na sengi Elvis. Kasongo. Ce que vous avez dit, italien. Bon angai Elvis. Awa tolobi marché central. Lumba lumbe. Mwete mwete. Bon pesanga slogan à Jacqueline. Lumba lumbe. Mwete mwete. Mwete mwete. Lumbe lumbe. Oye koya. Oye koya. Tolobi boye bande bonangai. Marché central les Ngobilete. OK. Ngobila abo 1920 ya Yumbi. Vrai ou faux? Vrai. L'homme est sacré. Mutu akokolongola mutu na mukili. Mais Ngobila alongola ki batu na mukili. Amiche Nzambe. Alongoli batu ya Yumbi. Et puis Yumbi wana mboka na ye propre. Mboka na ye propre. C'est-à-dire ngulu ya Lebanon na 900
kokanga marché central yondi yango yaya yozotula bino eza ngai te bino nde bokopesanga makasi nasala démonstration bondimi bakanga marché ou bien bakanga te nazwi makasi le 20 biso nyonso tokolata baga le 20 5 heures toza awa alba kokanga kuna ade bamoizi bakangi kuna biso tokangi commerce nyonso tokoka oyo koya merci beaucoup parce que nasepeli na bamama lobi bamarché ti ebangobila bamama oyo azandu bamarchaki lobi bayebisie ngobile bafu balandaka ngai félicitation na bamama nyonso balandaka ngai babengi ngobile bafu kende na yu oyo eza kishasa eza kishasa bana kini tolobi boye tozopesa yo baide zwa journée ya samedi ngobila na dimanche sala mosala na yo ale zwa journée mobibi topesa yo journée ya samedi à dimanche, et puis na Boutou, lundi peut être férié, mardi peut le 17 est férié. Ça la moussa na allez. Merci la conseillère wa Kakingai, ba pesi mbongo ba longola ba fulu. Bazo longola ba fulu. Ah, pona mataki na fulu. Le conseiller Kinoni Masamba, alobi Gilles, omati ba fulu. Omelikisi te yaka lelo na cabinet na ngana pesa kyo ki Kinoni Masamba zo travail kitoko. Merci beaucoup. Nazoya Chintu. Oye koya. Yaya. Simba na papier. Mbongo wana ezo ute na musa. Na matiti likolo fulu. Bazola kisanga likolo fulu. Eza stratégie na zolo ka Chintu. Yozo kanisa kena ke likolo fulu. Mais bazo tala me peto ndenge nini. Mawe. Babandi ko tinda mois 2 mois 30. Maman Élysée na carte France. Merci beaucoup. Merci beaucoup parce que vous avez soutenu ton cousin qui n'a pas foule. Willy Bakonga. Tolobi boye kabiso bien. Willy Bakonga. Tozo senga yo. Papa. Tika bana batanga classe. Balata bakashine. Po UNICEF a lobby. Bozo sala ba manœuvre pour na kobebisa. Gratuité UNICEF lobby. UNICEF lobby to stopper simbongo. Mais na landi chole ndo. Pap. Nazo senga yo zo na mois de juin. Yako zo chole. Ozo mbongo. Ozo mosembo. Sinon okuta bango na prison. Okuta bango na prison. Chole azoloba nani gratuité enseignement ko simba te na catholique mais simbi ndenge nini na ba protestant simbi ndenge nini na ba kimbanguiste simbi ndenge nini na ba adventiste bando kimine mbongo babanda kotinda Caritas ekenda wapi batindaka biso ba ballon bilambo tolataka bakomi kotiala Caritas basango oleba teka soko kena ba 10e mru basango batekaka yango eza biloko agra sango miyili ngai nazalaki sacristain na banda kosala kati ya sacristie tozolata teni ya pembe me na kati mutaka tobanda koloka mboka te yango nalongwaki nazali su na katoliki te nakoti na aseka ya mukuna ya nazo célébrer mes okomona tozobina tuyai kutila ngwili tozobina kuna mupepe zokota eza normal que to ya politique la bise comme kito mwenza zoseka même bato ya FDC bazoseka fort c'est ba moninga ka na ba foi nyonso na quartier bataka viole ba kitoko nazala fanatique tina ba fazer tina ba kuluna bandani mobimba bakwenye viole ba kitoko po politique komi ya elengi ya kosekisa eza politique ya kozwa pancréas au fini otieli mutu na biloko Jacob akufi ide bezi viva mama pe grand frère na akufi
ye yoka akufi bona nini azotambula babahati likwebu po bapesi bahati nani informateur bapoisonne ye po aza prêt droit bahati yo pe preso ozali ke kolia bileye pamba bamba te komela avant komela osombi jus fina soko omoni ebimi boa osombi mai soko ofini nanu soko omoni ebimisi mai boa bazobeta batonga zala mayele un combattant c'est un combattant averti un bureau trop averti. Merci beaucoup na Edi Kapendo atindre bino mbote lobi na zaki na 10 heures bozo mbote na bo manifester Mungu akubariki papa tozaki na 10 heures Mungu akubariki Mungu akubariki Edi Kapendo le 16 akosala conférence de presse tokoyeba nani abomaki musée maintenant nazoyebisa bino le tombeau est vide jamais maman a coupé nabengi Trump nabengi communauté internationale le 16 bozwa Gilles tokende malembe tofongola tombeau le tombeau est vide musée akewa musée ressuscité yaya tozokende malembe biso tolobaka na buku note po baprofesseur nyonso bazalaka na buku note tolobi boye ndeko na ngai boyokanga bien tozala ozake tozala kotelema tosoutenir moko ntombolo c'est notre frère likambo makila likambo mangwele tolobi boye marché central bakokanga te mukwa ntombolo mwa mai wakaninda balobi musée amefufuka sisi wote tutaenda mkaburi tutaona musée alifufuka na yango ndeko na biso Ibrahim azoya tokende kofongola tombo tokomona nani abomaki musée Edi Kapendo akobanda tourno na ye il faut kende kopesa mbote na kananga na Mbujimai et puis okende epa bapara na ye na Katanga et puis mukwa ntombola kopesa ba itinéraire nyonso tosengi bambololo nyonso libanda na seni toyoki papa moko bazobenga papa Sapu ya Ligue des électeurs peuple congolais vous attend pour prendre la CENI. Ligue des électeurs, papa Sapu, Azana Belgique. Azolaka partout. Papa Sapu, na landi idéologie na idéologie ya muki. Alobi na zozo CENI. A confirmé yango. Aya. A publié. Alobi États-Unis apesaka mission. Apesaka mandaté. Tozana mission il y a 50 ans. Tout à fait viva. Tozana mission il y a 5 ans. Il y a 50 ans. Zobanda 2023. Alors il faut tosunga mokonzi. Soki yona nozui le loté. L'obiezo tourna. Yaya tozalaki babeti mabanga na tongo bona sina lokoti mabanga na tela poche. Mais lelo na komi na débord deux voitures oya mutoki na ngai ide pesi liba na sali kisite idéologie kaka bana poto bazopesa ba Alita Chamala ba mama Brigitte Mwanzaka beya ba nani ba pasteur Élysée na États-Unis bazosunga na komi na débord siko bazotinda remorque mobimba remorque wana tokofongola ngo baporte ekobanda 5 heures boy na chango ememi ba combattant na banda ememi ba combattant na kitambo etalinga tele peuple d'abord yango na sengaki mokonzi changa ministre ya transport depuis bolobaki ka boko bibisa ba transco ekangami ndenge nini sabotage eza sabotage te 50 bis bobimisa emema batu na kochango bis kolongwa changu tiawa 300 francs voilà kolongwa awa mbinza ozone 300 francs
Kolongo il paye 300 francs. Soki batuninga le peuple d'abord. Attends na sali échec. Le peuple d'abord. Merci na Gilles Alingete. Gilles Alingete azosala musala. Yoka azala Kolwezi. Muyembe Akimi. Muyesh. Akimi malade en Afrique du Sud. Contrôle Kuneto. Etomboki. OCC attendi pe 5 inspecteurs na OCC. Bazolela. Balakisi chef wa OCC abatami na se l'armoire. Est-ce que l'inspecteur va y aller? Bon, vous avez un voyagé. Moussa les autres salam. IDP c'est viva. On m'a tapé ça à Bivelonga. Maman Mouika ndakona ya kufi. Maman Mouika ndakona ya kufi va poisonner. Ozana 1000 francs, 500 francs, bana poto. Bino boya bino salaka. Bolinga ka eloko mingi. Yeyo. Ndakona ya kufi va poisonner. Tosunga. Ozana 1000 francs. Tobanda. Sylvain Mwamba akufi. Azali ya FDC. Ya bahati lukwebo. Tosunga ya IDP c'est FIFA. Combattant d'élite, bonjour. Tosunga ya combattant lobby Bomonaki. Oyo tobengi ndeko la mère Mende a expliqué que a lobby biso na FCC biso nyonso tozali bazoba mineur par rapport à Nîmes. Là bozomona oyo tobengi na kombo ya Koko Nyangi azokende le plus loin ya kolobete ko créer oyo tobengi motion na kati ensemble on a ko créer oyo tobengi mobulu na kati ensemble mais oyo kolandaki na mère Mende lobi na Top Congo avec exaki peuple Congo alakisaki bango boso nyonso alobi boye ba rapport oyo tobanda kozwa na FCC ba rapport wana boye ba bien Kabila azalaki likolo ya constitution na biso abanda kutu kokipe te biso tobanda kolobela kaka oyo tobengi Nehemi bazui rapport bamemeli Kabila musane kaka kobimisa mbongo mais cette fois-ci tozwi mokonzi mboka oyo tobengi azali responsable IDPS viva combattant d'élite yeba déjà na minute solaire tozolobao Fachi Beton l'homme de Bic Rouge Moukwanto Molomo Amai mais c'est propre lobby tozali ko encadrer oyo tobengi information etambolaki lobby on ndeko na biso musitu bakange na Belgique lobby bomonaki musitu akendaki komona madame oyo tobengaka Laila Zurugi oyo ya Monisco parce que yeba déjà Laila Zurugi ya Monisco maintenant na ye uti kosila mais ne fils que lobby akamataki pepo il fallait azonga remplacer oyo tobengi na remplacer komona ye Bintu Keita awa na minute oyo bomonaki lobby nde musitu akendaki komona ye alaki ye akolaka yango toyebi si ozala calme awa toza na bango lisu likolo ya nini IDP c'est viva kombata pesanga vivelonga IDP c'est viva Fachibe combattant d'élite na actualité politique sous toza nango sur le terrain yeba déjà l'air tozoloba wa Moukwanto Molomo wa mai mais c'est propre ezalaki prévu baati lukwebo asala oyo tobengi interview lelo parce que asexpliqué ndenge azali koavancer na oyo tobengi consultation ndenge azoconsulte oyo tobengaka baparti nyonso ele ezalaki prévu asala conférence de presse mais bapusi yango na mikolo ezali koya kobosana te touti kouta kana mingi te tozofete bafete na biso ya bamati ya indépendance IDPS viva à part wana bouti kolanda bapikme lobi bazalaki menacé oyo tobengaka na parka kote ya oyo tobengi na parka oyo tobengi na park ya parka so ya Milumba lobi bapikme babomaki bango plus de 40 oyo tobengaka bapikme combattant d'élite awa na paka virunga boyeba déjà bapikme bakufaki ebele bone fiske banyamurengo bakotaki déjà na zamba moyena awa tozoloba moyena par rapport ya nini moyen babima na kati ya zamba eza te na kati ya paka virunga kozonga barebele wana bazozonga babomaki na bapikme mais tozosenga ete FARDC a multiplié oyo tobengi bastratégie na est ya mboka IDPS viva combattant d'élite plupart aussi tokele plus le lobby bandeko basalaki marche mpona makambo ya zandu bakendaki ine na ministère ya intérieur mais boute kolanda Jacques Ngobila uti kowangana mpona makambo alobaki akokanga zandu le 20
alobi ayebi yango te ministère intérieur alobi bango to afongolaki zandu mais bapesi ningisa te po ete bakanga mais basengi bamembre ya syndicat le 22 baya kozonga baya kozwa rapport ya suka mais balobi zandu ekokangama te bapesi bango oyo tobengaka devoir il fallait balongola sanité eza na bokasa il ne peut se vivre combattant de lutte awa na koyebisa oyo lisusu na minute oyo bolandaki oyo tobengi administrateur oyo ya marché central oyo alekaki na top congo à partir ya ba 9h30 bolandaki clairement alobi boye ne fiske na kati ya zandu il fallait basala batable alobi ye alobi mpona kokanga zandu te basala bamesa oyo tobengi ya beton yango tozoyebisa yo zala calme jatini mobila na minute oyo awangani alobi akomaki te le 20 po ete bakanga zandu alobi mutu asinye ezali ye te ezali oyo tobengi adjoint na ye ye ayebi eloko wana te ayebi mpe signature wana te il ne peut se vivre combattant d'élite awa na koyebisa bino ete lelo bakotisi oyo tobengaka section extraordinaire epa mboso mpo ne fiske bauti kolanda awa d'ici bientôt fo basilisa mosala nyonso ya assemblée nationale lelo nazoyebisa yo badepute bakoyangana kuna oyo tobengaka na palais du peuple mpona basilisa masolo nyonso il ne peut se vivre mpona lelo ngai na suki awa merci il ne peut se vivre ya likambo nini te ya na ngai nazalaka na 7 bo oyo ezali ozongisa vivacité po ezala mpe mouvementé oza na 1000 francs sunga mama mwika ndeko na kufi yo pesa oza na problème okoyoloba eza ferie tozocontinue ndeko akufi bapoisonne ye toza lisanga yo pesa okozwi problème okotelema devant micro devant caméraman sunga yaya mardi ya il ne peut se vivre il ne peut se vivre il ne peut se vivre Fatibé Fatibé Boukishibé Momaïbé le grand esprit l'homme fort du Congo et d'Afrique le libéton mabongo makasi yaya koto répondaka beton na makasi puisque bitumba ezali tosi tolongi bataille mais la guerre continue boye to boye te tokoti na actualité politique tolingi toperdre ata te abolandi Moïse Katumbi aza koregrete pourquoi à chaque fois soki bakutani na mokonzi ya mboka Jean-Marc Kabunda azaka wana yango wana information oyo tozobanda nango. Donc Moïse Katumbi déplore le fait que le président de la République et le président du parti Jean-Marc Kabunda Kaboul participe à leur échange avec Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Yango wana toyebisi Moïse Katumbi amoni yango lokola Genève tondeli tozali sous likolo ya papa tozali sous likolo ya ye azoboya Jean-Marc aparticipaka na échange na bango oyo basalaka na mokonzi ya mboka mais aza kooublier que nous sommes le parti au pouvoir. Rencontre nyonso tu ya mbemba na oyo tobengi Moïse mokonzi ya mboka azosalaka bango Jean-Marc aza mopanzi. Alors quel est le problème de oyo tobengi Moïse Katumbi? Moïse Katumbi malgré aza na 70 députés mais a un système d'imposition. IDPS c'est viva. Donc ça va slogan. IDPS c'est viva. Moïse Katumbi a un système d'imposition. A commis que soit présidence et assemblée nationale, soit primature. Alors aussi, Boyoki n'a pas à partir de Brazzaville, le président de la République Fatih Beton Tshilombo Moamaï a lobby déjà que nos missions n'engaient na si la personne au bâtiment. Donc c'est bien lui l'informateur et je ne vois rien au éco changer. Yemo Kwazala formateur ya gouvernement. Alors Moïse Katumbi a moni oyo tobenge ngo lokola la Genève. Nde Fatih très sévère. Betena nous quand tombe le maboko makasi. Fatia ebisi Moïse Katumbi kebande babilo konde na boyango e pa FC keba
akebisi alobi Moïse Katumbi ici ce n'est pas Genève babiloko yo ndenga na Kanambe libale kufwa tobengani Mario yoza Mario oye landa pe mibeko ozolinga ta lelo ngona ande siko nde babiloko bino pe bokomo yelanga na union sacrée yango toyebisa mu kwa Ntombolo bafigiri ya kala na union sacrée baza kosalir oyo tobengi union sacrée puisque soko olandi bien landa Thierry soki Thierry Musene po wana soki olandi très bien alobi toye na union sacrée par la donc recommandation ya Hippolyte Kanambe Thierry Musene po alobi yango. Donc vous devez comprendre tous les mororo bazalaki na FCC baza koye na union sacrée et puis c'est pour salir l'image ya union sacrée yango no moni la mère Mende Pasteur Guilherme Outoloba donc azala nanu na quarantaine boto bote ebele ya bato balongwe na FCC baza na corona Fachibe mais comment ça fait-il que bango au lieu bakene na opposition basolanda biso ka toujours na union sacrée tomeki kokiba bango na coalition ya mais bango baza tete otika tete olandi bino na union sacrée zoka baza na plan puisque Thierry Musene pour le biboy toye na union sacrée par recommandation ya Hippolyte Kanambe yango na moni la mère Mende papete qui serait dans l'obaki aza chaku. Alors il faut bien comprendre que juillet en réserve en quarantaine et puis to le bakango à chaque fois mu quand on moye mo konde visionnaire asi ayebi ke botika bango ba ya kiyungulu ezali et puis papa mampinga azali tozana kiyungulu na mampinga donc tozo yunga ya mama mwika donc tozo yungula soki tomoni ko yo sa valeur te tokotia yo mupasi boto bote et puis totali il faut la roya na gouvernement mais papa mampinga ye wana atelemeli et puis pour votre information likambo musito bakangi ete mais azana dossier grave ya corruption. Alors il faut comprendre Moutou à côté si Mouzito en profondeur Azali Otobengi mais c'est Stéphane de Wick Stéphane de Wick Azabelge à Kimaki en 2014 à Yenda on a République démocratique du Congo à l'époque Mouzito Azalaki premier ministre Ndesco a falsifié donc Azali a favorisé corruption Moutouana Yakinango balobi plus de quelques milliards de dollars de Boumaki. Il y a aucune information, ils nous ont été données. Balobi Mouzito a été impliqué dans un dossier de corruption et sa femme. Moi, si je écoute avant Otobengi Stéphane de Wick, mais or que Stéphane de Wick a lobby, on a signé qui Otobengi partenariat na Mouzito ne moutoua sala que non, bako tabasala Otobengi ba mafia na bango. Toujours dans la actualité politique, vous devez savoir que en 2022, Congo Airways sera doté de 2 avions neufs grâce à Félix Antoine qui serait Chilombo. Yaya, on dit makamwa Bible, mais on m'a kangote. Bible ça bon. Na Bible on dit un jour peut au Kobala. Est-ce que moi la moi c'est la Bible? Un jour peut on dit que non na retourner payer immeuble. Est-ce que yo ni est-ce que yo mona rote bengi immeuble na kati ya Bible? On dit makayango boto bote. Alors ni ne ça qu'empêcher que on dit mana parole ya Fati quand Fati parle. Donc akoko kisayango. Amen. Promesse ni surtout Fati loba et kokisama. Amen. Yangona boyoka ki tozo loba wa Fati lobi dans 2022 a to bengi de avion mi balé ya sikekoya ya kalate. Ote to sala ngobo te bilokoste avion ya sika. Merci ekoya. Yo Fatia le bague battre ekoya eyete e bandi kutu musala king wa commencer directeur mambotali ba senet soki ba battre wana ye moko abani donc ya abatir nan train wana a matière ngoko. Alors quand on vous dit que dans 2020 RDC rozala doté par 4 avions Yasika donc rozala pena avec facture au lieu que attaque ngasala aux $120 fouti au kitiki ngasala mais oui nazo c'est bien vérité wana ça va compagnie aérienne koya belé c'est grâce à la diplomatie à Mouko Ntombolo. Alors il faut qu'on dise que non on ne surtout Fatia lobaka et koko kisama aloba kibana bakotanga ofele matangi ofele marché central maman boko loba pour le marché central voilà sortie médiatique d'Hippolyte Kanambe annulée puisqu'il faut pas comprendre Hippolyte Kanambe va c'est pas américain. Donc vous n'êtes pas censé à la autobengi déclaration politique. Voilà. Puisque vous devez comprendre l'air même à Kendaki na Kolosi.
Kabila yebisa biso makambo Kabila tikala koloba talobi na ya pona loba te na ye kotala bino nde bolingi ngai ake même Lubumbashi sala ta mo extrait ote maya foni de semaine obite comme ça le 26 il faut na loba nde ba ye koyebisa ye okoloba ni kanga munoko na soki to yoki ata otelemi olobi makambo lisusu ya politique ale muko attendre yango na mona ko kene na mo mitumba mabe azonga kolozi mabe asala boye mabe alors pour votre voyage ye wana kimi akimi je puisque na c'est bino que papa Gilles alenge talobi aso sala siko ba descente na ba province avion na bango yaki avion boyoka ki ote Félix asombe avion ba 3 te eza avion ya musala ya IGF o bazweli IGF soki ke il faut kita boma mbala moko bazwe avion na bango bakiti soki balingi bakita kasai bazwe avion na bango bakiti mbala moko l'UNICEF exige l'ouverture des écoles et les instituts en République démocratique du Congo. Cela veut dire quoi batali balobi mais non baba réseau fonctionner église batu bazokende bazande ezofongwama bano oyo baza na éducation donc bafutur bano babacadre boza koprive bango ndenge nini éducation puisque ane oyo utoleka bana batangi normal mpena boyo bana batangi te oyo lisusu ifalaki les 5 bana babanda mais komona muyembi na batu base comploté babloqué processus ya éducation ya bana yango wana UNICEF a exigé alobi coûte que coûte bafongola bana babanda kotanga malgré ba auto bengi ba makambo etali ya corona alors pona ke kochite il faut boyeba que non makambo za bien na kati ya République démocratique du Congo village Jean-Pierre Mbemba bolandi ba auto bengi ba avocat na ye bakendaki kosamba alors baza ko exiger auto bengi na gouvernement congolais afuta Jean-Pierre Mbemba 7 millions de dollars yangwana il faut comprendre Jean-Pierre Mbemba fundi gouvernement congolais à République, merci les doyens puisque à l'objet que na élection en 2006 bapia otobengi villa na ye na Maluku alors villa na ye wana il faut République démocratique du Congo ezong selaye bakomi kotoyo République démocratique du Congo et lobby na yebi accusation wana te alors Jean-Pierre Mbemba lobby na minute oyo il faut bo foutre la ngai il faut bo pesa nga 7 millions yango na biso peto lobby eza biso te eza politique peuple kofunda yo koleki bapiki me voilà tout aki batu na mabo koleki bapi peuple kofunda yo lumba mwete oyo koya awa tozopesa communiqué Jean Ngobila bafulu Ngobila tosengi salongo esalama samedi na dimanche epuis esalaka na butu tozopesa ligne de conduite mais soko sakani le 20 oyo lumbalumbe boya kosoutenir ngai Ngobila oyo eza yumbi te oyo eza RDC Ngobila okozoma hyperki mama yo olobi nini mpo na zanga mpona zanga Ngobila ana confinement bato ebele baperde biloko bato ebele baeziki esasoi 5 mois osaleli omonde epuis bato ebele bagaranti na bango ekei bato batelengani mpo tovivaka na kati ya zando awa ozolobokanga zando soza mposo oyiba mbongo na yo otya na poche ozobimela na nsima otonga zando mpo bimisa mbongo ebele oyiba toboyi biso tovivraka na kati ya zando oyo nengi naloba yango. Merci beaucoup. Tomoni Mama Mwika équipe nationale. Mama Mwika yo lobi nini mpo na zandu. Nga naloba mingi te. Nalobi kaka beboyi. Okangaki zandu na 6 mois. Tobandaki koleka meme na kati wana tozokuta otie ngwende na yo ya bokonzi. Otondisi bien bijou ovandi. Osali eloko te bongo sikoyo awa boyelero kokanga ndo kosala nini po tolakisaka yo na bapresident Gilles tokomata na bafulu oyo ezoboma plus que coronavirus ozosala eloko te lero kokanga sikoyo ndo kosala nini nyonso ozosala nde sabotage na vision ya chef de l'État nayebisi yo keba sino koyoka eloko bino nyonso wana boza babilokos puisque lero ozokanga sala nanu mosala ya fulu kubele nyonso oyo tondisi ville de Kinshasa mobimba soki esili okoya kotala makambo ya zando je dis et je vous remercie le 20 okomona biso bamama nanu tokobona yo kindobika tuna
colonel Muzinga azali wapi akangaki bitula allez pao que son âme repose en désordre. Je dis et je vous remercie. Merci beaucoup Ngobila. Oyebi ke boyaki awa na o mususu ya UDPS komo na nani Gimisho Ngobila oyebi histoire ya Gimisho yawa kaiti na suki ya komi boy akomi boy bamama baza na kanda Ngobila kozwa mpasi ya munoo nazobisa yo kozwa mpasi ya munoo Gimisho yaki awa ya vimba melelo nazomona Jili Sava Kizengi Jili Sava alepe akomi boy ndenge nini yo uteki poto zali munene siko mama yo lobi nini mpona Ngobila loba kitoko pesa conseil ngai na lobi boye lobi babeti biso bakasi Ngobila biso tovivraka ka na zando eloko bokundi na zando awa Kabila kimi bino bolingi boya kozwa eloko na bino nazoyebisa boye papa biso tolelaka ka na zando natekaka na kambela naka kosomba biloko na nga na zando nakei koteka lelo yo Ngobila obomi bato kuna oyela awa mpo oboma biso liziba betese oyo eza na porte ya biro na yo oyebi kolongola yango te ozopepa te na zando eloko bokundi bokozwa yango na butu te ka na moi bato nyonso bamona nde bozobongisa zando nga na lobi. Merci mama yo lobi nini mpona zando bamama lelo bakoloba Ngobila yo bomi bato ebele na yumbi osilisi bato na yumbi kuna okimi oye awa na Kishasa ozokoka makambo te Ngobila tika biso na zandu na biso tobokolaka bana na biso bana basilisi baklasi na zandu wana totangisaka bana tolesaka bana mibali misala eza lisusu te Ngobila toyebisi yo koluka makambo te na bamama tokotambola lobi totambolaka eza moke biso tokokomisa yo nde tina suka tokosukisa yo tokolakisaka etat de droit na nini ezali yango toyebisi yo keba zambi ekokangama te tokokangama te eza jitango nde tozokoloba ekotikalaka kokangama te soki oza na makanisi okokanga zando okosi Ngobila tokoluka yo na bandenge nyonso mpo oyo obotamanga na bamama tokolakisa biso mpe toza bamama kometela mama maboko Ngobila ozoyoka tala tokopupula maputa Ngobila soki obimaki epa bamama te okolapa siko mama yaka mère Angèle tolobaka kaka boye tobana na liboso na président Félix tobana na président Félix tobanda nanu na président Félix po aza papa na biso okanga zandu eza na problème te okanga zandu wi bakanga zandu te babongisaka pavillon par pavillon zandu eza monene okozwa bato otie na pavillon 5 otie na 6 obongisi mais ntango yo oya na idée ya okanga zandu otya bato nyonso tour na kati ya zandu otya bango wapi na bazandu na wa mike osali ya yumbi eza ofele te c'est $200 tokei na Kabila eza na mbongo tokei na 24 eza na mbongo siko ntango okangaki na confinement idée na yo ezalaki tokoteli na kati omonaki babilanga tomate ebotamaki biloko osala eza ebele même zigida kosala salite na ville ya Kinshasa kotia propriété na problème te eza chaque samedi ozwi bato na yo tie bango na marche mpona kosalisa ntango olinga osala biso ekobomisa bato neti lobi tobimi marche baboki so bakasi ko solution na yo eza nini toye kosengaka na papa Félix ke atala ayokela biso bamama ndenge tozolela epane eza nde ekangama te babongisa toboyi kobongisa te babongisa pavillon par pavillon ti mosala ekosala nini ekosila mais liboso hotel de ville mai ezali wana abandana kobongisa liboso na hotel de ville akazandukoya laki Ngobila yo tokonesaka papa Félix pepe d'abord. Merci beaucoup Ngobila obeti bamama bagazi mais okutana bakolo baga le 20 obeti na sali boy aussi kibotu na ezo okutana le 20 yako komona tokozwa camion soda to 1 2 3 to baluli to chesa mama lelo bilini na Kikongo topesi nanu papa Ngobila bonjour mais tozopesa ye ke son âme repose en désordre akufa nanu eloko ya liboso nasengeli ye akufa natekaka na zandu juste na Ouagadougou atumbanga nanu 2 sacs ya masangu natikala pauvre ti lelo oyo atanke naza orpheline de mère et de père mais ye lokola aza na besoin ya kokanga zandu
alakisi ata catalogue moko te ke oyo ezosignifie ke azobongisa zandu azoya kokanga zandu na base de quoi e na propos nini mbongo nini oyo ye akotongela zandu lokola kimbuta atekaki epa asan yango ye mpe aza na besoin ya koteka parti na ye en tout cas ekosimba te toza na marché central epa abe na chou nde mutu oyo ye azo na ye ateki deja ateki azwi mbongo lokola bazomenanse ye ke akatela ye parti na ye yango wana azokoka te c'est pour cela aza na besoin ya koengage biso na zandu mpo asala mission na ye wana lokola mission na ye wana eyebani libanda ase dégage to ape na besoin na ye te awa na Kinshasa vraiment toza na besoin na ye te aza mobomi. Merci beaucoup na balandi nyonso po bozolanda communauté internationale eringobi azoyuka yumbi na marché central bozomona te baconseiller eri bazoluka guerre na marché central bozomona te eri bokovandi kimia eri bokoyoka 50 mort nde boko lumbe mwete oyekoya lokola bolingi 50 mort tosinye yo malefente bokomona 50 mort et puis ngobila ozokende kuatena. Merci beaucoup. Conteneur yango todo sala adi londolé Feli Mosengo Feli todo sala conteneur ba voiture to tina na Kisasa ba carton ezo kine Kinshasa et en plus la bonne chose voiture na yo ko tina na Kisasa te prends pas la tête yela bisongo charger biloko na yo te relivrer à domicile sans un bon au teki to songo. C'est parti. Donc, bozwa vraiment contact, ba numéro, ils allaient défiler, bo bengi, fret maritime, Feli Mosengo, donc, ils allaient à semaine, donc, bazan a besoin, il y a 30 cartons seulement. Donc, il y a 3 cartons, moi que allez au Feli, et Kei, ba kilo, bazali ko contacter, vraiment, bozwa contact, vraiment, dès que le baraka, il faut consommer congolais, ceux qui congolais, ça les locaux, ko aider, tout le monde, chinois, dès que bazalaka, vraiment, ils allaient, ma lame ou mingi.